Mokolo ya mwambe ya sanza ya liboso ya mobu 2024, bana nsome ekolo, tokutani lisusu na pokwa ya lelo bomomesano mpo na simbisi e tosala elongo na bino ya kosombiti nyama na mambi matali basango ya lokota lingala awa na etando Bandiko Television. Bozali bayike ya kolanda biso, topesi bino mbote mingi mpe totombeli bino boyei bolamu. Ndako ya boyangeli ya maponomi ekolo Kongo babengi CENI esili bongo kozwa bikateli ya makasi mpe epesi bitumbu na bayi politiki baye bafundamaki kozala na bamasini ya maponomi nte ya bandako na bango mpe baye babandisaki kaniaka na eleko ya maponomi na babilo kaka ya maponomi. Ezali bongo bayi politiki baye bazalaki bongo na ngalasisi ya koluka kokoma bakeli mibeko. Michel Ramazani mpo na molai ya sango. Mikolo 3 mileki, CENI ya ekolo Congo eningisaki engumba mpe ekolo mobimba na ekateli yango ezwaki, oyo ezalaki bongo ya kolongola to mpe kokweisa bankombo 62 ya bakomisi mosusu baye bakomisaki bankombo na bango mpo na maponami ya bokomi bakeli mibeko. Na nsima na yango, bana mboka mosusu basepelaki te na ekateli yango, mpamba te balobaki ete CENI ya ekolo Congo elongoli mpe bankombo ya baponi na bango oyo bango basilaki bongo kopona mpo na kokende kolobela bango liboso ya mbulamatari. Kasi atako bongo, bana mboka mosusu bapesaki longonya na ekateli eye ezwamaki na CENI, wana batalisi ete bana mboka mingi baye bakomisaki bankombo mpo na maponomi ya bokomi bakeli mibeko basalaki yikiyiki mpe makambo na yauli mingi na kati ya maponami maye. Na kati na yango bayibaki bavoi ya bato mosusu mpe bamosusu basalaki makambo ya mabe mingi oyo ezali kolandana te na mobeko ya CENI. Mabe basali eza mpo basalaki fraude, ayibi bavoi, alors que population nde avotaka bato oyo baza na bango posa. Nde population avote monsieur le président de la République, président Fatshi Béton, tovote mpo population tolingi ye makasi. Eza mabele na mboka na ya mwana mboka. Po ba oyo ba se sentir mal à l'aise nde basali fraude, alors que ce n'est pas ça. L'État asala mosala na ye malamu. Félicitations na gouvernement congolais. Na nyonso biso tokoloba obe na ndako ya maponami ya ekolo Congo, yango oyo ezali bongo ndako eyangelaka maponami, eyeba kolandela likambo yango kino na nsuka mpe esilisa na yango malamu. Tobongola mokapo, tolobela sasaipi mambi matali ebikelo ya bato. Likama ya ntango esalemaki kowuta na botondi meke ebale ya Congo esimbi mpenza bituka nzike ya ekolo Congo demokratiki. Ndako ya mosala ya ekolo Congo eyangelaka banzela ya mai mpe bibale etalisaki ete ebale ya Congo emati mpenza makasi, yango etondi meke na bametele 65. Epesi mpenza mpasi mpo biloko mingi ya motuya esili kobebisama mpe bato mingi babungisi bomoi na bango. Yango esali ete Papa wa Roma alobela yango na kati ya mama na likambo ya mateya na ye na mayangani ya lobi loleki. Tomolanda. Kobanda suka ya sanza ya 12 ya mobu 2023, ekolo Congo demokratiki ezali kobika na likambo moko ya mpasi mingi koleka uto botondi meke ya ebale ya Congo na eleko ya bamvula oyo tozali. Ndako ya mosala ekolo Congo eyeyangelaka banzela ya mai mpe bibale babengi na lokota lifalanse Régie des voies fluviales, RVF na mokuse, epesaki sango ete mai ya ebale ya Congo emati kino koleka bametele 65. Na oyo etali zebi, na mobu 1960, ebale ya Congo etondaka mpe kino na bametele 626. Likambo liye ya botondisami ya mai ya ebale ya Congo ezalaki mpe kati ya mama na likambo ya mateya ya Papa wa Roma François na mayangani ya mokolo ya lomingo ya lobi loleki, pamba te ezali kopesa pasi kotala ete bituka nzike esimbami na likama liye. Kati na yango totangi Tshopo, Mongala, Équateur, Nord pe Sud Ubangi, Kwilu, Mai-Ndombe, Congo Central, Sud Kivu pe Tshuapa. Likama liye ya tango epesi nkokoso na mambi matali kita, bobebisami ya biloko nzike ya motuya, balopitalo, biteyelo, bandako, mapango ya bato, bandako ya mimbongo, banzela, bawenze, biloko mingi ebebi pe bato soko moke 300 basilaki kowa na likama liye. Njambi, ndako Ndako ya mosala babengi RVF epesaka liyebisi mokolo ya tuku mwambe ya sanza 12 ya mobu oyo eleki na bafandi ya nzinganzinga ya ebale mpe na bakonzi ya mboka ya koyeba kozwa bikateli to mpe bameko na ntina ya kokima makama oyo ekoki koya na botondisami ya ebale ya Congo. Tosimba mpe toyeba ete kaka na mokolo mwa yango ya mobu oyo eleki wana, nsima ya likindo ya bantoma ya ekolo ekambamaka na ntoma ya yambo ya mbulamatari mwana mboka Jean-Michel Kenge, mitindo epesamaka na batoma baye batali mambi ya bosungi mpe basusu banso basila kozwa bameko to mpe bikateli biye bisengeli mpo na kosunga mabota biye bizwamaka na makama biye ya tango. Boye euti koloba ngai ete botondi ebale ya Congo ememi mpenza makama nzike na ekolo Congo demokratiki. Ebikelo ya bato ekomi mpenza na nkokoso mingi mpe na engumba mokonzi Kinshasa na bakartier nzike o ngambo ya Kingabwa na komini ya Limete. Bato bazobika na pasi, bamingi basili kolongwa kotika mapango na bango mpe mingi bazali naino kaka obe sika wana pamba te esika ya kokende ezali te, bazali kozela mpenza na lombangu lisungi kouta na mbula matari. Molai ya sango. Ebikelo ya bato ekomi mpenza mpasi mingi koleka uto bampela oyo ezosalemaka na nzela ya botondi meke ya ebale ya Congo. Tozali awa na Kingabwa na komini ya Limete. Mapangu biye bizali nzinganzinga to mpe bizalaka nzinganzinga ya ebale ezali komonana lisusu te, nyonso esi ekota nango na kati ya mai. Balopitalo, biteyelo, bandako ya mimbongo, bawenze, banzela nyonso ezali ya kozinda. Mpo na kotambola malamu, motuka ekomi kaka obe bwato. Mpo soko moto anyati makolo, mai ekokoma kino na mapeka to mpe pene ya motu. Mingi mpo na komibatela, bakenda na bango bipai mosusu, batika mapango na bango. Mingi mpe bazali na esika ya kokende te, bazali kino sikawa bipai wana na kozelaka lisungi ya leta. Kasi basusu mpe mpo na kobanga bayiba bango biloko ya ndako, bazali obe kowumela na esika wana atako bampela. Bato nyonso basi bakimi na avenue oyo banda na debut ti na suka, moto azalaka su te. Mai ekoti ti na bandaku, na bachambre, partout mai. Donc awa moyen eza te. Population yango bafandi awa bayebi place bakokende te. Population bazolela. Tozo adresser message, tozo adresser message na chef de l'État ye moko, son excellence monsieur Fatih Beton. Son excellence, vraiment tosengi aide epai na yo. Soki moyen ezali, bosunga biso ata na ba moustiquaire, parce que soki otali nzoto na nga awa partout bangungi, moyen eza te, moyen ya kolala eza te. So ekomi ka na 16 heures, bangungi bazosuwa biso ya kosakana te. Mpo na bafandi mosusu ya Kingabwa, bampela eye ezali kosalemaka mpo mai ya ebale ezali mpenza na esika ya malamu ya kolekaka te. Mai eyaka nango, mai eyaka na 1999 mwa periode ya biso tobotami, eyaka me esukaka kuna moko te. Fiya na telemi wana kote ezalaki esukaki. Oyo eyaki na 2018 toki 2019 ndapusana mono, mais oyo eye tour oyo, en tout cas moyen te, moyen te. Bato tout na avenue baya okima se ya monene, batushe yango te. Yango nde ezomonisa biso pasi. Ata kutupela oyo ekei, me biso totikali so mbula ebeti, tozozindaka kaka. Gouvernement tela biso na terase na monene na kosunga biso. Mbala o mbala tozali komonaka bampela kosalemaka na ntango iso na ekolo Congo demokratiki, kasi motuna ezali ya koyeba soki bato ya zebi ya ekolo Congo demokratiki bazali kino sikawa koyeba te kosala bolukiluki na ntina ya koyeba kosukisa bampela yango. Mpe lisusu motuna ezali ya koyeba soko na ekolo Congo demokratiki mobimba bisalelo bie bisengeli ezali te mpo na kolongola bamai oyo ya mpela kouta na ebale ya Congo. Tozwa sasa epindeke luka mpona kokita bongo na etuka ya Kwilu, bipai wapi bayimboka bazali kobika mpenza na bakokoso nzike, kati na yango bozangi na banzela. Yango ezali kopesa mpasi mingi kolongola biloko ya kolia na bilanga mpe kokende koteka yango na bamboka mosusu, mingi mpenza na bingumba ya territoire ya Masimanimba. Na yango bayimboka eteni lina ya ekolo Congo Demokratiki bazali kotalisa posa ete na mibu 5 etelemi liboso ya lolenge basili kopona na lolenge seni elengelaki maponomi, ete bakoka bongo kozwa bakeli mibeko ya sika baye bakoyanola mpenza na biyano na bango na lombangu. Toyoka. Bofuluki mpe tombwa ya ekolo nyonso ebandisamaka mpe na botongami ya banzela. Etuka ya Kwilu na mobimba na yango ezali na banzela ya malamu te, eloko oyo ezali kopesa mpasi mingi mpo na ebikelo ya bato na eteni lina ya ekolo Kongo Demokratiki. Ongambo na bango, baloni basalaka misala makasi mpe babimisaka biloko ya kolia ya lolenge na lolenge na bilanga na bango, kasi yango esukaka mingi mpenza kaka na bamboka to mpe na banzela. Njambi kokoso ezali kotalisama na biteni biso kolongwa mpe na biloko na teritwari ya Masimanimba mpo na kokende na yango na kati ya bamboka ezalaka mpe kaka nkokoso. Mpo na kosala mobembo na tukutuku to na mutuka ya monene esengaka mpe kotambola na bapau bakongo na maboko mpo na kobongisaka banzela ntango iso, mingi mpenza na eleko ya bamvula oyo tozali. Nzela oyo bozali komona ya monene ezali bongo mpo na kokende na sekiteri ya Mokamo. Nzela oyo ewumeli bamvula ebele kaka na lolenge oyo ndenge bozali komona yango. Ezala bato ya mimbongo, bato nyonso na etuka ya Kwilu bazali komona mpasi mpo na mambi matali banzela. Ongambo na bango, bafandi ya etuka mei bamitunaka mpenza soko etuka na bango ezalaka mpe na bakeli mibeko to mpe na bakulaka, mpo esali mibu nzike uto babwakaka mbela mpo na likambo liye, kasi biyano epesamaka kaka te. Na yango ya mbala oyo bazali kozela mpenza bakeli mibeko ya sika bazwa ngwende ntango mosusu bakolobela bango bo elongobani mpo mbongwana etalisama. Nzela eza kobeba, tozosufrir, mai eza te, kolia pasi, bazokisana kotalo te. Baoyo ya kalakala basala kalakala, basala bango te, basala mingi, tozovote baoyo ya sika. Etuka ya Kwilu evandisami mingi mpenza na kokoso makasi mpo na mambi matali banzela. Njambi soko mbula matari ekolo Kongo Demokratiki ekotala likambo liye, ekozala malamu mingi mpenza koleka mpo na ebikelo ya bato na mambi matali kolia malamu. Tozonga lisusu na engumba mokonzi Kinshasa mpona kolobela bozongi ya botongi balabala 2e République na komini ya Kimbanseke. Misala yango ezali kokoba, kasi bavandi eteni lina ya engumba mokonzi Kinshasa bazali koyimayima pamba te misala yango esi ewumeli, ezali kotambola mpenza bo elongo bani te, kasi na malembe. Na yango bango bazali kosenga mpenza na mbula matari etia lisu na eteni lina na ntango oyo bango bazali komona mpenza pasi na mambi matali kotambola na bopete, pamba te na biteni mosusu kaka ya balabala 2e République mituka ekomaka lisusu te, kasi talo pe ya tukutuku ezali ya komata makasi. Molai ya sango. Bulamatari ya ekolo Kongo Demokratiki ezwa mokano ya kopesa elongi ya sika na etando mobimba ya ekolo Kongo na biteni nyonso, mingi mpenza na oyo etali botongami ya banzela. Nde likambo epesaka sai na bai Kinshasa na komona bibotu ya bopetolami eye esalemaki na bakomini mingi. Banzela misusu esi etongami, ata bato na lolanda bazali komona yango. Na komini ya Kimbanseke, botongami ya balabala eye ebengamaka 2e République na kolongwa Dokolo kino cimetière ezali kokoba na yango. Ebanda uto mobu eleki, kasi bafandi ya komini mei bazali kosepela te mpo uto misala yango ebandaka ezwi mpenza mikolo mingi, kasi ezali kosila kaka te. Na ntango oyo bango bazali komona mpasi mpo na kotambola bo elongobani, mpo bisika mosusu kaka na balabala 2e République mituka ekoki kokoma te, kaka batukutuku. Kasi talo yango ya tukutuku emataka mpe ntango inso eninganaka lokola banzete ya lolonzo. Bulamatari ya ekolo Congo esi epesa misolo oyo esengeli mpo na botongami ya balabala Deuxième Republique na komini ya Kimbanseke. Kasi misala yango ezwi mpenza mikolo mingi kotala ete esengelaki kozela eleko ya maponomi mpe ya banteke ya suka mvula eleka mpo yango ekoba malamu, bo etalisaki masanga ya boyangeli ya misala ya botongi na eteni lina. Na yango, bayi-mboka ya komini ya Kimbanseke babyangami mpenza na koyeba kokitisa mitema, kopesa ntango oyo esengeli mpo misala yango ya botongi ya balabala ya Republique ebandi mpe lisusu mpe ekoba kino na suka malamu. Tozali kokoba na basango na biso ya mokolo mwa lelo, kasi ya mbala oyo sango oyo epesi pasi nzoto elenge mobali moko ezanga bomoi bamoni yango o ngambo ya komini ya Ngaliema na Binza Pigeon pene ya balabala Kananga. Sango epesami na eteni lina etalisi ete nzoto yango esali mpenza mikolo mibale, kasi yango esi ebandi kopola. Esengeli mpenza bolukiluki esalema mpo na koyeba ntina ya liwa liye. Michel Ramazani azalaki wana mpo na ntina ya basango na biso ya lokota Lingala. Tomolanda. Awa tozali na komini ya Ngaliema, mingi mpenza na Ipeni, na bokabwani ya balabala Equateur mpe Masikita. Moto oyo bozali komona ya kolala awa akufi uta mokolo ya mposo eleki. Kolanda na maloba ya bana mboka baye bavandi zingazinga, batalisi ete ye azalaki wana ya kokufa uta mposo eleki mpe lelo esali mikolo mibale oyo ye azali bobele wana. Mpe balobi ete bato mingi baye bazali na la pulusu bazali kolekanaka wana, kasi bazali kosala likambo soko moko te. Nde bana mboka mingi bazali zingazinga bazwaki maloba mpo na kotalisa likambo yango. Omona bato ya leta oyo bakipaka bato bakufaka na nzela bamaboma baya te, donc okosepela kutu bien ndenge bino boye boye esali mpena bien mpo leta ayebaki awa moto akufaki awa, moto alikoma ndenge akufi akoto bato baza awa, population eza awa maladi talaka tokourir na bamakambo ebele. Mpo azwa badisposition na ye na bato oyo atya na quartier, chef du quartier mpe depuis moto alalaki awa totikali komona ye te ntina ngonga oyo. Biso ko nde bamécanicien nde tozoya koloba po tomona makambo ti siko moto aye te, bombe yango wana elali. Na yango biso tokosenga obe na mbulamatari ete eyeba mpenza kotia bikateli to mpe bameko oyo esengeli mpo na kobatelaka bato mpe biloko na bango, mingi mpenza baye batalaka mambi etali bato kokufa mpe makama na babalabala, mpo ete moto kokufa boye mpe asili kopola kobimisaka nsolo ezali malamu te, ezali mpe lisusu kopesa babokono nzike na bana mboka oyo bavandi zingazinga. Mbulamatari ya ekolo Congo ezwa mpenza bameko mpe bikateli ya malamu na makambo ya motindo boye. Sango oyo nde ememi biso mpenza na sombele ya linaka ya basango tolengelaki mpo na bino mokolo mwa lelo. Napesi bino matondi bino bonso mpo na bolandi, kasi napesi lisusu matondi na baye basungaki nga na nzela bilili liyemi mpe masini mpo te nayingela onte ya bandako te bangalasani na bino malamu malamu boye elongo bani boye nga na bino tokutani mbala nsima. Botikala malamu na mabota na bino, tika ete Nkolo Yesu akoba na kobomba biso. Mbote.